eske na moyi kena putu bile mbe ko sala matao mimi tomona ke soto mona ko more bebaki na mpokwa sont batu baza na zamba ba mati baru baza na sala azongi zongi na bandako lere zali ke batu bazo se preparer soit kolia soit kolala soit masolo ale nzambe apebisi okokimela wapi biso mpe loba maka ke ntango ekoya yo omonaka simo kimbangu pamba enemi ya simo kimbangu okokimela wapi.